Mes amis artistes sont des ingrats. Mpo ozwa kaka Malembe Champ, Malembe Champ vraiment soutien biso tozwaki. Moni so moto tobela, moni bakisi bazwaka wana mpe ozo comprendre, yaka mpe na bilobela, bakisi oyo bazwaka wana yaka mpe bilobela. Il faut comprendre, ozo comprendre, ntango mosusu ya kisi ezolobisa ye, mais ye moko Malembe Champ yebisa mpe: ah, Chaka Congo, nasomba ta koka te ya Fanta moko tate mpe nasombeli te, mais yo ya pembeni na ngai nakobosana ko te. Nayebaka te soki basaka mpona plaisir, nayebaka te. Mais même tokende tozonga, même soki exemple déjà 50 $, alobaki déjà 50 $, nazwi 50 $, ndeko na ngai, ya des transports, il faut nalia, il faut naleka na batélévision, il faut na moto mpe tosalaka. Tala nanu yo, oyebi baninga na ye bakenda te, mpo asalaka baeda ye te. Asanda nzuta abunda na mbongo mama mwasi na abandaki oyo sha balinga kosala erreur, akende ofinga nga. Mais après emoni mwasi wana azonga na raison ke ah, c'était notre monde, monde na biso oyo ndeko na biso topesi ye, autika boloko mikolo oyo bopa mokonzi monde yanko ye moko alobango monde yanko, monde ya Okinawa nde monde ya artiste. Yango moni ke ingratitude na biso eza lelo te. Lelo Adam soyebi mwa lisolo moko, tokita moke ngai ya Ngadios. Est ce que banda bika ngai ya Ngadios, ata sabeyanga Tiaka Kongo, ata lipa, ata masengesi atinda ngai ya Ngadios, oyebi na ndenge babe te, mais nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi ya sika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Merci, merci, chers amis internautes qui nous suivent de partout. Adam Souzolo, Mwana Suka Nzambe, Nedologie ya Made in Congo, c'est-à-dire na kata www.elengiakongotv.com avec Tracy Mbelenga, la main magique, Glody Diasuka, la mignonne de la presse en ligne, et pourquoi pas Chinois Noir, garçon fashion, qui est derrière la caméra, na biloni ya mabe, je suis avec cet artiste, papa oyo boyebi, oyo bomesana kolanda partout dans le monde, Chaka Congo. Par rapport à idéologie et droit de réponse oblige par rapport à élément oyo tout osala dernièrement, botalaki ebele, botalaki yango oyo nayambaki bongo artiste musicien, ex musicien ya groupe Victoria Eleison, ya ve na biso oyo atika biso, King Kester Mene ya, que son âme repose en paix, parce que natangi nkombo na ye, il s'agit bien de Malembe Champ oyo azalaka hospitalisé na clinique oyo tomesana kobenga ya Cinquantenaire na commune ya Kasavubu. Azalaki wana e tomonaki Tiaka Congo abanda kolekaleka na batv mpona koannonce yango, parce que yebanaki te. E na recevaki ye na émission oyo par rapport ya badire na ye, aignoraki makambo tu oyo Tiaka Congo abandaki koloba na baémission. Et là je suis avec Tiaka Congo, droit de réponse oyo akoki koexpliquer biso badétail nyonso na baéclaircissement tout ya oyo ye asala mpona Malembe Champ pendant qu'il était à l'hôpital. Donc sans plus tarder, nayebi ke boza ebele bozolanda biso partout na monde. Mami Elesi, mojalisi na bango, la baronne Edwige Kabwiku, napesi yo mbote esika ozali. Namoni lisusu motema ya Silva Mabanga, Grâce Bilonda, Miss Alma, mama na Silgra, napesi bino bambote. Gisèle Mozizo, une femme pas comme les autres, Gisèle Modimbi Zola Koubien na 4 étoiles, 1 2 3 4, vraiment depuis Paris. Nayebi ki etant bomoni Chaka Congo esali bino bien. Igete Kashala, motema ya Changa na Convatrie, Abupia ya Changa, napesi yo mbote. J'aimerais dire déjà bonjour à notre invité d'aujourd'hui. Il s'agit bien de Chaka Congo oyo toza na ye wana. Nayebi ke déjà Chinois Noir invité na biso. Bonjour papa Chaka. Bonjour Adams, bonjour. Toye na palais, olandi déjà introduction na ngai ndenge nasali yango, comprendre déjà but ya biso toluku mpenza na ndako olingo obima na okende kaka makambo ndenge ezalaka. Okozwilanga mpena babiloko oyo eza na nsima na yo wana na liboso na biso. Papa mpe akoexpliquer biso biloko wana eza nini, mais tokoya wana peut-être na suka. Mais oyo mpena eza ya motuya ezali. Question du jour, papa Tchaka Kongo, quand même, tu as suivi l'émission oyo totournaki na Malembe Cha oyo azalaki na hôpital. Baproblème nyonso oyo olobaki na TV, alobi ke eza lokuta. Réaction na yo? Bon, en tout cas, ye so tomesana na yo te. Toyaki na dene na matanga ya mama Sophie. Alors biso tosatandaka biso même Kems Kemusa l'international des pays. Ntango ayoki yango, mais vraiment ke abi c'est le monde à l'envers, hein, amoli mabasa ntango ayoki yango mboli. De toute façon que Justin jusqu'au bout na Genève, na Suisse, bato ebele ba ntango bayoki émission wana. Eka Obama, hein, ye Eka Obama aza na nini na Bruxelles kuna na service secrétaire na ye elike na Bruxelles que Adams yango moni makambo ya baartiste, monde baartiste yango moni bazosoutenir biso mingi te, parce que ezali monde moko toujours babenga yango monde à part. Bato batalaka émission ya Kokodioko, batalaka émission ya Kokodioko wana aza na campus, babenganga Lijo Kwepa. Lijo Kwepa babenganga wana aza na campus na se ya mbula wana, aza na campus, babenga aza koko mbangu mbangu wana. Vieux Malembe Champ aza na Limete, tala kuna Limete na kiti wana banda campus, ebi campus ti Limete. Ne biso so napumbwaka ndenge nini, Sandra Bumba, ne biso napumbwaka ndenge nayebaka te. En tout cas yango vraiment ke mama oyo babengi Bevinda Vemba, hein, Shekina, olelaki mingi, olelaki mingi, oyoki makambo ndenge wana. Bolelaka te, ça c'était notre monde, monde na biso oyo ndeko na biso topesi ye autika boloko mikolo oyo bopa mokonzi monde anko. Ye moko alobango monde anko, monde ya Okinawa nde monde ya artiste. Yango moni ke ingratitude na biso eza lelo te. Lelo Adam soyebi mwa lisolo moko, tokita moke ngai ya Ngadios. Est ce que banda bika ngai ya Ngadios ata sabeyanga tiaka Congo, ata lipa, ata masengesa atinda ngai ya Ngadios oyebi na ndenge babe te? Mais ce qu'on fait déjà ya déjà idéal. Ntango Lijo ko babengi ngai, nake kuna mbangu mbangu, natisaki to émission. Baninga no basalaki émission no, babenga mbangu mbangu, nake bamalembisa, nake kuna na 4e rue, nasola badocteur. Badocteur oyebisi ngai carrément que situation ya Malembe Champ eza très alarmant. Ah, bon, omoni baimage momo totiaki wana, topesi mema Francine Ngembe eleki na Congo Dialogue kutu. Nayibaki koyiba ngo na nini na nini, bayeba te. Tosali SOS nde bato comprendre ke Malembe Champ azobela. Elongo wana nazobanda émission ya TVS 1 na ba 19 heures, je crois. Madame abengi ngai mpe basaka yaka mbangu mbangu awa, Malembe Champ ça ne va pas, il faut batransférer ye na Ngalema. Ndeko na se ya mbula wana azwi taxi ti na Limete, nakuti vie na biso so na badocteur, parce ya des secrets. Emoni so basali déjà transfert, ezalaka déjà si moko ya mabe na bamoni bakomi na impossibilité ya kotraiter bango. Bayebisanga vérité ke vie ndenge aza wana, en tout cas ekomama Nzambe. Tozwi taxi, ye kutu yalinga tokende Ngalema. No, Ngalema na ndenge situation yango, tokende mbangu mbangu na Cinquantenaire. Tokomi na Cinquantenaire, tokoti kuna, vraiment ke situation ezalaki mabe makasi na nani na hôpital ya bandeko biso baindien, malgré bazoniokola bandeko biso ya congolais kuna Cinquantenaire. Alors tofandi wana ti butu wana, azongi émission, na annonce na émission keta to na ka moko même na remercie même presse bakompanaki ngai ebele mpona kolekisa message. Lelo kaka lelo ozobikisa biso lelo, c'est toloba carrément, c'est baémission internet, hein. Tous les émissions na Kinshasa, mais banda na RTNC, c'est payant. Ndenge tobenga batélévision wana, tofutaka mbongo. Nde toloba mpe vérité, quel artiste qui me soutient? En tout cas kaka leki na ngai Werrason, bana ngai ebebana makambo ya Sokoda, zompendre oyo batilisanga ndenge lekanga Sokoda ti bazwi baposte bango, après babwakisi ngai kanga Sokoda na bainspecteur, na bitumba na bapolicier ya Sokoda wana. Ngai mpe nafungola Sokoda na nini ba 22 heures, ngai nabuka bureau ya Sokoda. Mais ezali PDG na bango, c'est lui le PCA, ye moto amenaki action wana banda Sokoda ebanda. Madame banga balaka ngai, nanga azalaka chargé social ya Sokoda banda ebanda. Longai bamonaka nga motu moko nayebaka te pourquoi abangaka ngai, parce que pour c'est quoi mosusu alaka mosusu moite batiaka osalaka, oh voilà, kaka. Bakoki te banini. Oh. Mais Papa Wemba wana mpe son âme, ngai na miongo na présidence, tozwa 150 000 $. Mbongo wana nazwi, mbongo nazwi papa Simaro, papa Simaro, ah, papa oyo atyongo na moshashi, tokokata mbongo ani na ngai matanga. Papa Wemba ngende banga yango na moko naboyaka, namonaki ke monde na envers monde tozonga bakofi esoki bakufaka na atako bakangi Kofi, jeune moko te à part papa Mwangana oyo bakimaki ngai, papa nani, Bombenga Tiala mwana oyo na size oyo namonaki. Soki Kofi akufaka, balingaka te tia Kongo na pembeni wana te. Mais Kofi Olomide, même otala ye wana jour yango, papa Tshisekedi ayaki en alerte, ezalaki bato te 7 du matin. Chance nazala na boye, nakoti 7 du matin na nini, na jour ba 6 heures mo quelque chose, ba 7 heures moins nakotaki Makala. Ntango Kofi amoni ngapi, Tiaka Kongo, nakobosanaka yo te. Mais mosusu tuna Kofi ke ntango yo oyebisaki kobosa Tiaka Kongo, bano bima so obenga Tiaka Kongo, ata merci. So moko tosalaka oyo eza déjà compassion na baninga. Yango moni ke Mira Kikanda na Osbourg, Mira Kikanda, bobangelaka nga te. Papa Pierre Mputu na no, vraiment Paul Chanda, Poli Chanda, soki danger, bobangelaka parce que bacomprendre déjà que non, nazali combati parce que monde lelo, je crois kosala mpe émission moko, ndeko bino asalaki 12 bala, azalaka sika soki azali, bakobengela yo mwa moke, bozwa meme te, bosala mpe deuxième émission. Eza monde moko où diable habite, vous comprenez? Diable habite na milieu culturel na biso. Jamais tosanganaka kaka na matanga oyo ya mbongo, devant l'argent. Ndomoni baartiste babimi wa bakobi bato malamu, zunga bakofi. Soki Kofi akufaka, ntango mosusu balinga tia Kongo aza pembeni te, po beke mbongo ekobima. Mais kuna ntango nini, tozalaki na banda zo babengi na parquet Makala, tomoni baartiste bono wana. Mais so akufaka na bo balingaka Kofi te, ono yango baye na comité d'organisation. Papa Chaka Congo, ouais, ezali juste parenthèse, mais revenons maintenant na sujet na biso par rapport au lança ba OS SOS mpona programme ya le grand frère na yo Malembe Chat. Bato bacontribua, mais na maboko ya Malembe Chat amonaka contribution ya 300 $. Bambongo mosusu wana ekenda wapi? En tout cas, Irlande, leki nanga bosiki na Paris, ke makambo baartiste oyo faut à revoir. Il faut tout, faut deux émissions, tuna ye, ye aza membre ya Sokoda. Sokoda apesaki combien? C'était ka ya kokotoko. Ngai nazimi relation ndenge totala biloko wana euti Poto, biloko wana euti Poto avec papa Empereur Espoir. Eza biloko bato ezokende pa baorphelin, eye mpa na ngai, nakoyiba na ngai yango mpe bien, nalongolanga mpe biloko ngai, biloko mosusu nalongola na bombi na ngai. Mais biloko ezali babe yango eza sacré, eza dese bapauvre. Kokodi okomi yobi, baninga na ye bakenda te, mpa asalaka baeda ye te. C'est asanda nyonso abunda na mbongo. Mama mwasi na abandaki oyo sha balinga kosala erreur, akende ofinga nga. Mais après emoni mwasi wana azonga na raison ke ah, apréféré avivre na moyibi kaka bango na moyibi. Mais dépense na nasalaka na information awa na préavis, nakofuta ndako te. Où je vais trouver l'argent tout le temps? Na babengango nini, na badémarche baninga. Mais mes amis artistes sont des ingrats. Mpo tozwa kaka Malembe Champ, Malembe Champ vraiment ke soutien biso tozwaki ntango aleki na télévision ewutaki mpa ya image wana. Tosalaki yango, toki na cameraman te avant eleka, tofutaki mbongo te. Nde Wazeko na papa na biso Simo Sunde, topesi mbote, merci. Akende kotala ndeko biso nini nani, Malembe Champ, atitiki enveloppe. Ye tayebisi bino ngai motu eza nango vraiment ekosambisa ye. Ngai nayebisa na telefone, moni so moto ati kobela, moni bakisi bazwaka wana mpe vous comprendre, yaka mpe na bilobela, bakisi oyo bazwaka wana yaka mpe bilobela. Faut comprendre, comprendre ntango mosusu ya kisi ezolobisa ye. Mais ye moko Malembe ayebisa mpe: ah, Tiaka Kongo, nasomba ta koka te ya Fanta moko te, mpe nasombeli te. Mais yo ya pembeni na ngai, nakobosana ko te, nayebaka te soki basaka mpona plaisir, nayebaka te. Mais même tokende tozonga, même soki exemple 250 $, alobaki 250 $, nazwi 50 $. Ndeko na ngai ya des transports, il faut nalia, il faut naleka na batélévision, il faut na motive tosalaka. Tala nanu vraiment comment ke yango moni ke bato ebele vraiment kiski sombe abikisaka Kongo, mona edaka yo. Parce que mona baartiste mona ngo baingrat. Tofandi exemple kokodioko, ofandi wayelo $500, $500 eyede yo mpo basala ba badémarche. Moto nandimaka Dominique Mabo, Mabo en tout cas nzolo, mais mwasi na ye mokolo moko te wa Dominique Mabo aleka télévision wa bêtise contre nga, parce que bandanga akende Afrique du Sud après dernièrement Mabwa ozo comprendre ntango topesi papa Edi Maziko, l'homme du peuple, le fonds surtout pour les artistes, manda chante, tobunda po tobikisa Mabwa. Mais mbongo wana, ntango papa na biso Movo Azakani na papa na biso Denis Kambai, eyaki na boko na ngai na bato basoutenaki bapapi belanga bamissionoka, ezaki maboko na ngai. Ngai nasala dépense, madame, papa Chaka basengi scanner, basali boye, basali bon. Faut tokomprenaka, parce que mutu wana éducation na ye, ozomprendre, mutu wana vision na ye. Parce que normalement bongo baartiste, ngai nasimbaka kese baartiste te, naza na kese baartiste no. Soki baartiste baki mayele, ne fils mita 100 francs par mois apesaka ngai, yebi ke soki un cas nakila kese nabimisi, c'était cas tozonga mpa ndeko Frère Patrice Bango ya Marie Misamu, on a manqué 577 000 Congolais, je crois, na nini na yango. Vraiment que la personnalité esaka bino mpasi mingi. En tout cas abengi oyo balengi Pamela Musasa, la grande Barbi, la grande atokesaki bino mpasi. Alors en bref, mpona neti bato natangi, ntango azwaki mbongo wana, est ce que azwi mbongo oyo ntango Tiakongo apesi beti mbela, Tiakongo yaka nanu, zwa ata sauve nanu mwa soviétique oyo, omela ata sucré, eloko moko. Mais non, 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 nana bien, hôpital kuna pa okende, fiche ezalaka te. Okende hôpital kuna 59 po transport, yo ye awa oye na makolo. Alors sikoyo ntango mosusu bapartir na yo lelo elinga Congo basoutenir biso, mabe eza wapi? On doit te motiver, on doit te motiver, Adams, on doit te motiver ke ah, Rabi Adams, elinga Congo, nazoki do moko boye likolo na yo, mais ne fiske ntango mosusu mpe mille fafe napesa yo, à la prochaine ozongela ngai. Yaya, nayebisa yo ke impresade Claude Ndombasi, même ntango tokendaki, impresade Claude Ndombasi dema utaki, ntango tokendaki bapeme août, amoni réalité bi ah na poto bakosaka biso. Oui, bakosaka bino juste jusqu'au bout na Genève, na Suisse, bakosaka bino, parce que omoni awa basalaka neti eza Satan, Satan. Ça bamonde artiste, il faut afe décourager bato motema maleme. Dernièrement nazwaki biloko ya bana Arc, bana Arc batinda mpe babiloko ebele, tonotika na orphelinat bapi Maki Mayoya, merci. Dernièrement susu mama moko autaki poto, mama na biso, mama nakomi koyela ngai, komi koyela ngai, komi koyela ngai, tuti kotala baorphelin na papa Roger, mama vi nakomi koyela ngai. Ce qu'on fait, ntango premier ekomaki wana, mosusu nakopesa yo osala émission na honorable Edi Maziko, parce que ye moto amemaki, tokutaki moto azalaki te, baremetaki envenir na enveloppe wana epai ya mwana na ye oyo koki alaki. Même relation wana napesaki papa Malembisa, kobenga ye bano contribue, même soki ngai nano contribue nakesi oyo aleki na moke tonga Lacoste kutu, Lacoste mosusu ye afutaki pokuna afuta par jour, afuta par jour. À part papa moko te, passé Timothée afan na États-Unis, bamonaki tokendaki na leki na yo nani, moto na yo nani, Yves Ipan ya Congo Promo TV, TV5, tokende na Western, nalakisaki na bodero ya Western. Ndeko, on essaie de changer façon ya kovivre. Nyonso wana alobi ayebi yango te, osala eloko te. Na ngai moto ati kobela po bocomprendre, moni bakisi wana ezalaka na bape badose moko, ta mosusu ezalaka mpe na temps moko mosusu, il faut kosa moto bilobela boye, comprendre, parce que même soi disant, même soki alongolaki $50 na mbongo wana, akobomba yango. Olobi ono billet na ye ya poto esili, mo azonga poto eza te. Nanga nalobi, ntango tosala baémission, topeyaka numéro ya les concernés, ya les concernés, même balingani ya poto babenga biso, batinda soki billet nini, parce que ntango ye ayaka na makambo ya anniversaire ya King, billet ekufelaki awa, ozomona billet ekufelaki. Ndeko na ngai, moni problème c'est quoi? Il y a des choses na biso bino ke fo moto tobela, botika ata mosusu bakisi wana ekomisaka moto azoloba. Ngai na vie tosololaka te, abengaka vie, abengaka ngai, ngai nakendaka te, abengaka ngai nasala kutu émission mosusu. Omoni oyo nasalaka, je ne serai jamais aimé. James Moussa, 18 pays. Congo faut ozwaka yango kemu kemusa. L'international des 18 pays Kem Kemusa. Talaka na tangi yo. Voilà. Amoli Mabasa. Amoli Mabasa na tangi yo. Voilà. Tu wana il faut vraiment que même Obatanga Laetitia Kintiona. Ah, Laetitia Kintiona kuta yebi yebi. Bango ya souci nanga mingi. Omoni c'est quoi Adam lelo faut nde moto aloba organisons-nous. Les artistes congolais ne veulent pas s'organiser. Dernièrement, waki na matanga ya Lola Kadogo. Ntango baninga na bino ka baki na famille, Tshaka Kongo yawa te, nini boye moyibi. Mais ntango bamoni ça ne va teni, bamoni ngai. Mais ntango tosala matanga na mama na biso mama Nsele, mama Ida Nsele, abi ah papa, pourquoi basalaka boye nga même baleki ya Kadogo balobi jour tokoka moto asakala papa saka nga biso moto kobeta ye. Ndeko na biso dernièrement ozalaki na matanga ya cellulaire papa chéri tout les fois benga ah Tshaka Kongo en tout cas non yo vraiment nde baloka umela umela. Donc ce que j'ai fait il faut nandima kaka, c'est pas tout le monde qui va m'aimer, mais Malembe Chant bolimbisa ye, comprendre hein, bolimbisa ye que ba propos à tenir ta mosusu moni bango baza bato ya hindu babe yango nono hindusa bata hindusa bango nde façon kolobela, mais areconnaître aza reconnaître quand même, ezo comprendre. Mais même soit disant mais soki mazwa même 20 $ to 10 $, mais il fallait même que aloba que non, papa Tshaka Kongo amoni mpasi mpo na ngai kokende ta mosu kofandisa ye banda ntongo kofanda na hôpital koremonter moral. Malembe Chant était mourant, était mourant même soki bana na ye tuna me mwasi na ye Malembe Chant azalaki moto ya kofanda biso na biso susu te, mais toremercie badocteur oyo vraiment basalaki tout mpona kobikisa Malembe Chant. En tout cas yango na koyebisa na bana surtout ya diaspora, Papi Maibelanga, Patrick Ochinga, botika sans danger te, Patrick Chibasu, Patrick Chibasu, Antonio Kavavi, Antonio Kavavi. Yango nayebisaka, yebisa mama Charlotte ke a sans danger bosoutenir yango makasi, parce que soki nini ya diaspora tala neti biloko ya boye euti poto te, nakoyiba na yango mpe nayibi na yango biloko yango mpe nalongola yango, nalongola yango oya bilamba basapatu euti mpe na faut mpe oyebaka moto na yo impere espoir aza na agence. Impere espoir donc agence bondeko vibration eza partout hein. En tout cas bo bato nga tinda biloko bobengaka na kosala makasi. La prochaine fois tozwa numéro ya telefone na ye, eza partout na Allemagne, siège ya Allemagne, ke bosoutenir ngai soki notinda biloko boluki agence bondeko vibration wana, vraiment biloko ekokoma vraiment ke neti lelo nazozela mwana tomata kuna toketikatika na biloko na bofelina, vraiment ke mama Bevinda Vemba, hein, mama na Shekina, botika te bolanda badistraction wana te, parce que je serai je combati mpona Malembe Chant. Bolimbisa ye, bocomprendre moto awuti na coma, ayaki na coma, bakisi azwi wana azobeta mosusu mémoire, babe yango na français trou ya mémoire ezalaka ata mosusu bilobaloba te so bato bayebisaki ye, parce so bamoni akatiaka Kongo moyibi, mais ndeko nayebi nde baloba moyibi, me bakonzi basekaka bango mabe, bakonzi baseka. Mais mbongo combien oyo topesi na premier ministre Rami Amisi, bamwami Rajabu wana, mbongo bato ntango batuna papa combien odesa, me basekaka, mais ça c'est le monde à l'envers. Boza orgueil te, en tout cas vraiment que je sais jusqu'au bout, en tout cas kolemba te, nayebisaka yo mingi, vraiment empereur, limbisaka nani empereur espoir ke likanisi ozwi ya kosoutenir sans danger, bolandi bango te. Mais yango na remercie mingi impresario Claude Ndombasi, omonaki yo moko impresario Claude Ndombasi, omonaki yo moko vraiment ke bakosaka biso, bato bakoloba jamais vérité, parce que yo omonaka même bagrand artiste oyo ya minene wana batiaka guerre na ngai te, mpo bayebi balia mbongo nsima na ngai na eda bango, mosusu atinda bango na poto, mosusu na samba minesi bango. Mais y a des choses obombaka, mais de toute façon eza eloko obetaka orgueil te. Sandra Bumba, Ale Bumba, Anison, hein, Yuyu Preston Bumba, Kari Bumba, vraiment que nakoyebisa yo vraiment Adams continue mosala. Namoni ke à partir ya internet bato azo aider bato ebele. Talaka makambo oyo kati toza nango ya famille ya ndeko na biso Marie Misamu, hein, tala vraiment comment vraiment même les premiers tozalaka na yo te, même tomoni ta famille te pa ya tombe ya ndeko na bango, mais nzoka il faut basab pression, parce que ntango akufaki bandeko biso AMCC balobaki babombaki mbongo mpasi apie tombala. Alors tosengi na bakonzi ya AMCC, bato ya AMCC bosala réunion. Nayoki sango ti ndenge ngo na Chine bokesila mama Marie Misambo mpe toye azalaki motu ya. Ya staff alingaki ba décoration, ba décor oyo c'est Pierre Tombale, parce que comme ironie na Pierre Tombale oyo ya ndeko Marie Misamu. Alors à part ça, nazokende na de ya papa na biso mwana Denis Ngonde akufisaki mwana. Vraiment que tozosanga ebele, ndeko na ngai. Merci, merci. Je crois Laetitia Kition na motema Roby Gianfranco, Festival de Cannes. Olandi quand même ba propos ya papa Chaka. Ezalaki droit de réponse oyo non, adressé. Droit de réponse te, ya droit de réponse te. Non. Alobaki quand même. Non, yoka, non. Et papa Jean-Claude Mwana Mputu, hein? Mama Blandine, hein? Eza droit de réponse te. Nalobi nga za psychologue. Zompane, nga na psychologue ndenge nayebisaka motu na ngai Muli Mabasa AKM commission internationale 18 pays. Vraiment mosala tosalaka, il y a des gens qui parlent que de mal sur nous, mais na remercier nani mwa mobali babengi ye Merveille Rambo, oyebi ye Merveille Rambo, na kati ya émission aleki aremercier Sans Danger na Makofi Olomide. Ozomprendre, ozomona ke bayebi oyo tosalaka. Ntango nakende bakofi, Kofi mpaka mwa transport sa badema. Non, mwa moke moke lelo na nalo ya vérité, diaspora toute boza ebele, vous me soutenez. Ngai meme anamela ti oyoka Sandra Bumba, nazangi ti akenda koseka mbonga ti lelo. Nzambe vraiment, ozocomprendre, force bavérité, Nzambe akomi kotinda bato basunga ngai moke moke moke. Les gens finiront comprendre que non, Sans Danger eloko wana, même lelo soki eza bakufi, eloko nde etikala. Même bino baartiste outi koprofiter yango, parce que d'abord faut avoir la compassion na bato bokomaka bikome bakoma te, ezanga ntina wana. Sans Danger esali banda 2006, 10 ans oyo. Nana moyoka mokolo moko to Sans Danger bakangi ye, bafuni na parquet, ayibaki bo. Non, kaka bolingi kaka bilobaloba, kaka impression kolo ndombasi yebisa bango nano, kaka bilobaloba kemkemusa nete kaka biloba yango. Abuli Mabasa biki, papa zala calme. Lelo bato ebele bazo koyokana, justice jusqu'au bout na Genève. Vraiment que bosala babengo nini, bacomité de soutien mpona Sans Danger. Sans vous naza zéro, naza zéro, naza néant. Yango vraiment que mama na biso Sandra Bumba, ale Bumba, en tout cas pesa bana bakoko na mbote. Kekambo ya Sans Danger awa, tozokende na sa mosusu, bana kobenga yo, omona tokendeki na bandeko na biso liboso. Mama France Bandu azalaki ntia tosane émission, tozosunga à partir mosusu atunde ndenge ya Sans Danger okomaka maorphelin. Mais non, biso baartiste faut tosoutenir baorphelin, baveuve. Biso partir na biso, message na ngai neti biloko oyo bakani kozwa yango te. Yango mona émission todédié na bandeko biso na Beni, ndeko na ngai tomi koloba mpe likambo wana nini, tukona badistraction nanu ozoya biso badistraction pamba. Beni, affaire Beni, lelo plus de Congolais bakufi kuna, massacre. Un mot par rapport à élément oyo tosisana. Nalobi kaka bino, kaka bato lelo oyo bazoboma biso kuna, baboma bandeko na biso. Lobi ntango komona pouvoir boye, bango bobetango maboko te. Tomona baimage, tomona bafoto, bato babomaka liboso bandeko na biso, bakunda bandeko na biso na nini, na mabele. Lelo bakoma bakonzi, zompande meleka mabene. En tout cas vraiment que vraiment peuple congolais, c'est le moment, c'est le moment. Comment kitili oyo tozalaka nango te, mbeli kopapa moni mbeli kuluna ekoma na mbeli, même kibanditisme ya mbeli te. Tala baculture oyo bozwelaka biso na Congo. Yango nayebisi bana Beni, bana Est nyonso banga moko se nakenda kuna, que c'est très choquant. Bakonzi, bato bazoboma wana baza ni baresponsable ni baautorité. Peuple moko innocent ake na bilanga, baye bapapie, bakati ye. Est ce que peuple esalaka eloko nini? Vraiment, partout dans le monde, Rex Kazadi na biso mbote mpa kozali fana mokonzi, fana mokonzi. Likambo ya Kongo oyo, Kongo ya ka ya se te, likambo ya Kongo oyo totelama, parce que oyo tokomi bato moko bajoue kala, boyebaka te na état belge mpo babelge bakolonisa biso na barwandais. Soki balingi babundisa Congolais moko, balingi babundisa Congolais na Rwandais, bato banotia deux Rwandais contre Congolais moko. Lelo ekomi 1000 Congolais mpona Rwandais moko. Ah, te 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 te, non. Sous to vraiment conscience na biso. Tokomi vraiment tomikitisi makasi. Lokumu ya Kongo fe ezonga, oyo ya ka ya Kibamvita, ya Kimbangu, ya Lumumba, ya Kasavubu, oyo bato vraiment oyo bayebaki valeur ya Kongo kala. Kongo so akei na Poto, bazolengela Congolais, mais lelo so amoni Congolais mwivi, bamoni Congolais mutu pamba. Congolais, identité ya Congolais kiti mabe. En tout cas, tosala makasi avec génération ya sika nde bino bozo koya, parce que lelo eloko tozo déplorer banda 60, c'est les mêmes noms qui reviennent. Est-ce que Adam Sozola oloba aza mpe ministre te? Kaka bakomboka yango wana, kaka bana bango, kaka biso batiaka Kongo. Lobi tokodirige mboko te na oyo bongo toza nango, na mayele toza nango. Mais de toute façon, biso tokokota na banini, barose croix na bango te, tokokota na basecte na bango te. Avec Dieu, nous vaincrons. Yango vraiment que vraiment Adam, émission oyo erévolte bato kama beni kama kobonga. Bakongoli bakometi banyama, meta nyama, meta soso na yo odéclare, to déclarer le sang de nos frères, de nos sœurs, de nos enfants, de nos vieillards, de nos vieux. Oyo bazokufa na Beni, ezochoquer biso. Yango vraiment que partout dans le monde bozali, botia yango compte nini babengo ye, ezala rando te, mais ezala kaka moko. Totelama un pour tous, zocomprendre, tobunda mpo na Congo, tozongisa dignité. Dignité biso ekufi makasi, ekiti makasi. Moto nyonso amobanga yango. Congolais mpe akoti mpe na Congo facile, mpe abimi na ye. Kala ezalaki te. Tozongisa dignité wana. Toperdre dignité na biso à cause ya division. Les Blancs sont là pour nous diviser. Nasengi exemple MPR, UDPS, PPRD, MLC, babengi PALU, UNC, bozala bofanda esika moko. Biloko wana esalama su te, esalama su te. Ce n'est pas tout moment kaka non na biso, mais dans d'autres pays esalamaka, na d'autres pays esalamaka na modèle oyo. Mbeli, moto azopapa, motu bazokata motu mosusu, namonaki na mbeli ekangami na nzoto. Vraiment que Adam, émission oyo révolte biso, que vraiment que Kemke Musa, vraiment que non, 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 un Kolo Ndombasi, likambo oyo nayebisi empereur Espoir, merci na biloko contribuer osali. Vraiment ozomona ke vraiment ke ya biloko vraiment tokende kotika. Vraiment ke omoni ke deux carton, ye moko afete biloko na ye na mbongo na ye moko, na mbongo na ye moko atindi mpona baorphelin. Nzambe apambola yo. Bolandaka badistraction wana te. Numéro ya contact sans danger, bozalaka nango: 00243 81 657 0958, 00243 81 657 0958 ou 00243 9 92 30 43 40. En tout cas, Eka Obama, napesi mbote. En tout cas, elenga Congo nde yango oyo. À partir elenga Congo, ozodécouvrir mpona madame Bechamp. En bref, bolimbisa ye, auti na koma bakisi amelaki, ezalaka ntango so batrou ya mémoire, abosani oyo nasalaki. En tout cas, eza te tokende kosambasambaka sambaka. En tout cas, non, oyo nasambaki, c'est Dieu qui a vu. Lelo tocite ndeko na biso nani oyo azalaki garde malade, ali moloto nini, c'est que ça sans danger nde akufa, azalaki empoisonné. Nini n'était pas sans danger nde akufa. On fait beaucoup de choses, bama mepela, badogmi mabwa, bama ebele tosalaka, mais de toute façon, ces populations là remercier diaspora comprendre que sans danger mokako soi. Merci, nous sommes arrivés à la fin. À propos, il y a Chara Congo vraiment etouché bino partout bozali. Je suis béni, je suis congolais, je suis béni. Donc ça la peine pas si merci. Na bino tout botali biso, un grand merci à Chinois Noir qui était derrière la caméra malgré na ba catch né ya mabe, mais On a Chinois Noir. Ah, ngai, non, ngai Ndundu Noir. Ndundu Noir. Yann Mambo, ye Ndundu Blanc. Yann Mambo basali mbote. En tout cas, vraiment que leki nanga boviki na Paris, bosoutenir ça sans danger. Moni ndenge leki olobi nani? Chinois Noir. Chinois Noir na Ndundu Noir bakutani, bana droit même na mwa ji bolanda wana te. Même mbwa na yo, il faut aliaka te. Bo mbwa akengela yango, azolia te, comment akokengela yo? Longa nazali mbwa na bango oyo bamonaka, babwaka nanga mikwa. Ngai sa mesa kolianga mikwa na ngai, na mesa kotona mikwa bisi bitala nde koseka te. Eka Obama, Sandra Bumba, ngai na mesa kolia mikwa. En tout cas, merci vraiment la diaspora. Ciao, à la prochaine émission. Merci Maman Godengoma des États-Unis, je suis béni. Sandu La Fleur, je suis béni. Donc bino tout bozotala biso, Blanche Samba, l'ascenseur, Yulia Samba, Panache, Pot de Fleurs de Paris, je suis béni. Karine Mana, la beauté divine de London, je suis béni. Fifi Manar, la plus belle de Paris, je suis béni. Nous tozotala biso Laetitia Kintiona, Motema Robi, Gianfranco. Vraiment, Festival de Cannes, je suis béni. Huguette Kanchala, Motema ya Shanga na Convatrie, Aboubia, Edwige Kabwiku, je suis béni toujours. Gisèle Modimbi, je suis béni. Rihanna Domingos, Sifa Petit à Quartier, nous sommes bénis toujours. Nazoloba boye na bandeko to botala biso, bosoutenaka mpe biso par rapport à mosala tozosala oyo, tozotambola bamakolo, tozotambola bamoto, barisque, tout, mais Mais non, eloko olobi wana eza te nécessaire. Omoni lelo, si la diaspora baza son information, c'est grâce à internet. Baza na droit, wana droit neti ngai, neti fo nazala na moyen etabala motu ngai ekufa, vraiment que papa na biso empereur Espoir avec agence no bondeko vibration, bosala tout. Michel Noka bwakala bino likambo une véhicule pour Tsaka Kongo. Ti sikoyo namona yango te. Bozala na kufa kaka, bozala na kufa. Alors je crois na mosala tosalaka oyo, ça mérite tozala encadré, parce que sans nous, hein, information ozala yango te. Makambo tolobi, mosusu bakomprenaki yango te ke papa Malembe Champ azalaki maladi, to na kai mama Ewaso, to na kai papa Lufa asalaki ka foire, to na bakai ebele tozala yango. Mais tokolemba te, parce que Satan est là pour faire décourager baœuvre ya Nzambe. En tout cas, Kem Kemusa, 18 pays international, amoni mabasa. En tout cas, yebisa papa Kokoka Ninda, bosangana mpona Sans Danger ekende se liboso. En tout cas, ah, Chinois noir, en tout cas vraiment Chinois noir na ndundu noir. Merci Niki Mputu, maman Nameliette depuis Lyon, je suis béni. Mami Elese, la baronne Mojalis na bango, je suis béni toujours. Bino tout bozotala biso à travers le monde, vraiment Bibiche, Bibiche, eza babiloko ya baorphelin vraiment. Yaki nakoyiba na ngango bien, biloko ya bien mpe ezali awa, ezompane, mais eza mwa bilamba ebele, basapato, eza mwa biloko ebele. En tout cas, eza biloko ebele ezali awa. Vraiment ke na remercier empereur Espoir, en tout cas agence Bondeko Vibration, agence ya 6 oyo notinda biloko, botinda yango. Vraiment eza ebele, vraiment basapato, biloko ebele. En tout cas baorphelin eza biblique, hein? Ek Obama, vraiment ke nayebi nyonso bokosala mpona Sans Danger. Nayebisi milaki kanda Osbourg, bosala bakolia boye, bakolia eyaka, totikaka baveuve, baorphelin, bavieillard, baenfant de la rue, bato mingi ya bato mosusu bakangama na hôpital mpona kozanga. Vraiment numéro na napesi bino, bolanda badistraction wana te. Neti deki na ngai Adam Sozo ayebi me soki ofinga ba Adam Sozo, akobeta mbata, akondima yango te, surtout le Chinois noir, soki akobeta okiai. Merci Amelia, première dame, maman Narkiktis, Bijou Bafossette depuis Paris, je te salue. Nous sommes arrivés à la fin de cet élément. Donc nde bosepeli na biso, Hervé Rome Majestic, Kevin Mukenge, Sarah Shigita, Don Beni de Chicago, nde ezalaka kaka, nde ezalaka. Merci Chinois noir pour ces images. Vie na wana komoi nani? Vie na biso José Mawini, vie ya nga na Chinois na nani susu? Ah, Fiston Sol Mawini, bambote ebele na part ya Chinois noir qui est derrière la caméra. Malati baketch ya mabe, botindele bavrai baketch, eza nango Gucci mais ya mabe, botindela ye na elo moko alati na loketo awa, Versace moko boye ya mabe, ezoéclaire lokola badore moko boye, nayebi te quoi. Donc esi nango Tracy Mbelenga, la même magique, merci pour tout ce que tu fais. Merci Sarah Chikita, Dom Béni de Chicago. Sinon, Lissi le Congo, ba bon guérison ici koza. Ma Blaise le banquier Boukaka. Merci. Lissi le Congo, Géraldine Suika, la bombe Hiroshima. Na sisi na ngai élément oyo, ba bon guérison na Nina Chou, maman na Ruben Hotel. Dazoflex. Check. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi ya sika, la mignonne, hey! La mignonne, hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelanga.